bay banso bazolanda biso na mikili ya poto na Afrika mobimba bandeko na bino basala ka bongo ozala na ndeko nao azala sango ozala na ndeko nao azala pede azala lesbienne. Donc na kombo ya fumugimbangu tulobi conseiller ndeko na yo wana abima na babiloko wana o ezo boma lisusu biso de plus en plus donc to miye bate na sango na kati na lolenge nini mais bato yo bayeli biso makambo ya kipede bato bayeli biso makambo ya lesbienne eza banane ba mupe eza batu wana nde bayeli biso ba makambo wana nyoso donc tant tokolongola babiloko wana il y a pas pédophilie to longo li église wana nyoso wana mutu nyoso a reconnaître fumugimbangu yende azali longo ya Congo longo Afrika donc makambu nyoso ko lega na ngokimia mais église déjà légale de ligablo peuple congolais a ébité église ezali ligablo ils a déjà donc chida na bango déjà de basala déjà ba conception de virus wana yozo monate makama mutu na place kaka ok ni na cimetière place ok ni église place ils a ba science na bango ba côté si bana mboka de ba mboka pe ko zanga yele yangonde siko waza kusala babuzo bana bangwana kosambela Jésus eza mabete pona mundele mais kosambela Jésus eza mabete pona biso bayindo pour tout bo konti to kabili yango ba Jésus biso oya biso prophète ezali mfumu kimbangu baninga tangwe kokie papi gene tolobe la vie papi gene. Papi gene tolobe la vie. Papi gene tolobe la vie. Coin si coin, moto teo, tolobe la vie. Kuna balobi nini. Kuna balobi nini. Ah balobi nini. Veut dire, tolobe la vie. Papi gene. Papi gene tolobe la vie. Papi gene tolobe la vie. Boyoki, torobe la vie, tu m'attends, Ngoya. Mbote na bandeko balandi emission oya e koni parcours ngai zoe matuko na presentera pour na bino na bokaste ya mon président Papi Gen yo na pare biso na Afrique musala ki tokope elengi merci pour na bokaste ya tolobe la vie de comprendre que tolobe la vie meilleur site diaspora na lubaka bo s'abonner mingi pour que botala be emission boye bo mona place toza bo tuna toza wapi pe pour na nini mais toza kara place toza toza na orchestre African Congo bokoye ba orchestre African Congo eza nini et salamaka pe beat na ngoza nini toza a na président Adida to banda mama ko solo la masolo ya orchestre African Congo mbote président matondo mingi biso toza ba indo tozo ngisa matondo biso toza ba présidenté po biso to tika la kozala ba présidenté ba indo bazala ba présidenté matondo mingi tozo ngisa bino mbuta zoe matondo mingi président et pardon matondo mingi mbuta dida toza wana toujours bo comprendre kaka na si na omesana na kaka ne bulubaka bo mesana ko mesana toza pina mbuta aza pembeni ya ko se présenter boye ba kombo nai matondo mbuta Inge tambuta ezali mbuta chibala balampuka. Mbuta chibala balampuka. Ingeta. Tuzape na mbuta azali pembeni akose presente pe boye ba kombo na ye. Matondo mbuta. Matondo mingi mbuta ngai mbuta bompuku wekai. Tedi. Bompuku wekai. Bompuku wekai tedi. OK merci. Tuzape na mbuta azali pembeni wana tuko pesa ye maloba ase presente matondo mbuta. Ngai kombo mbuta bourgene mo kondane nsa kunevunda kulombembe. Il axini. Ouais, tant que tu na profondeur ma solo, nous comprendre décortication à makambo to na lobby quoi. Merci na ozongi la mbuta dida. Mbuta dida, biti orchestre African Congo ezanin. Merci mbila yo. Matondo mingi mbuta zoe. Biso komo la biso mbuta dida te biso to zali mbuta chibamba. Mbuta chibamba. Matondo mingi biso mbuta chibamba. Question na otuni biso zali nini? Bit vraiment orchestre Afrika Congo ezanin. Matondo mingi bit ya Afrika Congo ezali pona okango la loposo moindo na esclavagisme oyamindele oyo bakanga biso pendant beaucoup de années
yango moni biso Afrika Congo to telemaki to lobaki trop c'est trop to bangi bangi pe trop a fait facile biso photo c'est figuré mundele pas comprendre les faces na biso donc biso pe to sito la taille face à Lyon comme bango pe bazaba Lyon biso pe to la taille face à Lyon alors to to meko landela masolo ya lobiso ke kozala ndeni yango moni biso to sa ki Afrika Congo te Afrika Congo wana pe to sali yango na nzela ya musique musique pour biso to to kokaya na biso ko bimisa ba pasteur te na ba diacre pona koteya biso to mona ilo lengi ya koteya batu na ndenge ya ya bo moindo to lobaki to mikoteya ba na musique te yango to sala ki orchestre na biso Afrika Congo. Afrika Congo esalama na mobu nini matundu mingi ndeto to solo no bo mbuta zoe mukolo Afrika Congo oyo azali to yali si ba matundu na ete to rozongisa na matundu pa ni sonya nzila fafa botao musala zo sala za positif tenga to lobela bana poto surtout ba rigongo bila wana ba angel siki bango ba na mikili wana ba za pembeni ya mokonzi ni sonya nzila ba landa pina na bokebi misala oyo azali ko sala eza misala ya okangola loposo moindo alors yango moni to linga to isa bango baza la distraite donc orchestre oyo to sali yango na bambula soki na bina kanisa malamu e kozala mwa pasi po mukolo na ngwa azali ye nde kozala mie place ya kodefendre makamu na ye bien pe biso kutaki deja vision na katikati mais depuis biso toza na Afrika Congo awa to bandi bitumba o depuis 2006 ti lelo boye oya mfumu kimbangu nde azo salaki bomba mona tuna betando mike po to zui ba difficulté ebele po misala oyo za rapole oyo bi misala mwinda batu ya mokili ba sepela kanango pe nate yango moni to ndimaki lelo to se figurer contre bango to se figurer na ba etando mike na bino boye ba biti ya Afrika Congo. Koyeba biti ya Afrika Congo eloko nini o bomona rakeno na ba miziki o to mona ka normal na ba TV o bomona rakeno ezo koma vraiment te par rapport na na bino matondo mingi to to yaki a pona ko finga ba tout mais to e poto décortiquer ba buzo ba oyo ba indo ba zo sala ba ndeko na bango ba indo ba zali wana juste pona ko bimisa ba ndeko na biso ya basi mitakala alors baza wana pona ko yimba ba nzimbo oyo zo plaire bisote to ko vanda pe na ndako na ba papa na ba mama moyo c'est pour des athées biso lilo to komi pe na bana ba nzimbo na bango eza na yenge te yango to baki cette fois-ci photo popola bango to longola ba nzimbo na bango ya salité wana ozo memara ba kongola na distraction ozo memara ba kongola na bobungi yango mona ki to décider ki to lobi musique wana na kombo ya fumuki mbangu yango efeza na mupanzi rasta nkongwa beta miziki ba ibazana mukili ba yo kamisala ba yo ka banzembo ba meka ko savurer yango ba landa yango pina na bokebi nyoso ba muna kumbana biso za nini matundu mingi mbuta zoi bitumba wana tango bozo bundisa ba mpo ke bozo sa conscience ya ba indu ndengo munaka est-ce que munaka te ke no za netu ko laksa ba minduki ba olis ba osepela na vraiment te matondo mingi biso bana fumugi mbangu to simba ka minduki te po to tsikala ko simba pe makilate depuis mokili mfumugi mbangu salama mokili mfumugi mbangu bango nde ba simba makile bele ba laksa biso minduki mais cette fois-ci biso to relaxa bango force on est capable de faire tout ce que bango ba sala ka wana po biso to za biso za danger nga ni to sala bu mbuta zwe loko na ko limi so pe mo limi to baluki maye na za me we na za ba bukonzi wana za ba pouvoir wana ko bitsa pe mbulo mundi batu bakimi a me we tango zo sola na mbuta chibamba ko bule su to sola mbuta chibamba zo sola na kimbangu po kimbangu alo bakia ko mikabula na biteni ebele ebele yango moni ba mbuta bazali wa pona ko defendre ko mbo ya kimbangu matundu mingi to za bino mayele yebisa bango batu wana to za bango mayele ne sonya nzila tozongiseli o matondo misala osalaki otikaki eza positif tokobunda na yango baoyo bakondima ekozala malamu mpona génération fitir baoyo bakoboya mutu na mutu aza na vina azosala mais nayebi ke biso tokozala balongi lobi bakobeta masolo kedo misala na biso ezalaki positif po biso tootravaille mpo na intérêt personnel te tozotravaille mpo na intérêt général bitumba eza positif bango babeti ba miziki mpona bayala na bapale babeti ba miziki po batamo na bakara ya danger ba griffe biso na bakisasa ba griffe biso ke bango baza ba musicien or bango basaleli mingi musuni biso tozosala misala oyo papa tikelaki biso tozosala misala oyo eza positif oyo tobengaka misala oyo eza spirituel quoi donc tokobeta miziki oyo mpona bana ya congo bazala pena
très attentif. Premièrement, na repé sana nous matondo et pas ya jabotawa ou ya jabi na zong sel bango matondo côté bali musique yolobi ya yana ni sous papa chéri j'ai bien pia. Ah oui. Bon bah tout ça bango na nous premièrement style mon côté bisona bango par rapport il y a message banzembo ya message vraiment bazan nango ibelete. Je vous message, ils ont vraiment belé, ils ont raconté. Mais par rapport à la bêtise, ils ont vraiment belé. Par rapport à la bêtise, ils ont vraiment moins belé. Par rapport à message. Mon liboso tant wa bim abandagi ba message a bien par-ci par-là ba foulou. Azaki na ba message moko bien. Abandagi ko lancer. Mais mon mal autre message ya malonga ezalaka nango lisusute ba koma na bango kaka kotika bolumbu. To bolumbu de koma message na bango. Matondo. Merci boyo ki bino moko différence ya musique oyo na musique oyo wana. Bo comprendre déjà place tozali. Tozana mbuta. Mbuta tozongi nayo. Elo nini oko talisa bato mke ba comprendre ke bino ndi boyo na message ya solo. Non, premièrement, eza eloko na ko talisa bato te plus que conscience ya bato eza wana déjà reproché déjà bango. Plus que logo ba rotali sabato za logo ya monsieur logo ba to ba ebite mais en réalité so rotali biso ba indo to comment vivre na ba épreuve c'est à dire ba conscience na biso za ramé placé pour nous reprocher biso donc et logo na ko rotali sa na bato to zong sa prise de conscience au moni mbuta uti ko loba makambu ya ndeko na biso jibe ah j'ai salé à passant papa chéri leader na peso ba mbote belé mais le mal année to comme ko boma odontologie africain tokomi ko kota na makambo o ya bapaya c'est-à-dire ce que tozungi net na programme ya vina biso jibem piana nga na zoe banazo se souvenir wana toza ba petit penda demi programme à chemin de fer hein ce qui vient mo ka fandi na parler
à se rappeler époque où état d'esprit ni au BCBG Zalaki n'ango pour la jeunesse. Donc BCBG Zalaki modèle pour la jeunesse, plus ça Zalaki orienté jeunesse na motivation, na stimulation. Mais le mal en est au tel que au bungi d'ontologie, il y a un moment dans le but prise de conscience. Au moment où on a voulu construire yote mais conscience non on peut qu'on reproche que où est ma bé où est ma lame. Est-ce que vous avez pas ni ça là que conscience a monté bunga bas ça là ou bas ça là. Mais en réalité tout le but convoitise matérialisation. Il y a un gros bungi ça qui bon moto ya battu belé. Hein, bisengo ya mokili. Nengi mbuta outi koloba. Ça dit message ça qui normal message j'ai commis dérobé par rapport à Nini Fonalia, Nalata, Namela, na vivre, Bamon Angaï. Il y a un peu de sa déontologie. C'est ça. Est-ce que vous avez vraiment sûr que nous avons soutenir les musiciens, à foulaye, parce que nous avons un peu de sa déontologie? Il faut que vous avez un message à bêtise. Tout producteur pour produire, il faut que vous avez un peu de sa bêtise. Non, il y a un lobby, et ça, il y a d'abord, il y a culture. Le mal en est que culture n'a pas de bafoua qui en haut. To boma ki yango yango moni auto zo sale les a bisoti eza ya bapaya c'est à dire to komi ko copier a voisin la ta ki ndenge nini a voisin mela ki ndenge nini oh bisope to zana ndenge to lelaki to zana ndenge to melaki to zana ndenge to fandelaki yango moni système e bebi mo makasi soko tali musique ya kala message ça est un peu efficace malgré bazo plonger na makambo e koza la paix ben sanité tout consomme pour ko distinguer pe ko comprendre nango il faut ko ta na profondeur mais le lieu ça passe pour système et colonisé déjà système Babylone système Matundo. Merci na rozong ça peut mbote na grand-père pour na sala ki lokwa mo reta Fanfa Botawa notre Jean père Jean Congo leader des leaders père na biso tozaka toujours tozo bunda même morale toujours Matondo, même moral toujours, n'a profité pas de sa mort dans mon vieux Washington, le grand pays prêtre, c'est-à-dire Bilambe Loba depuis Bundes. Merci, Washington, le grand pays prêtre. Mouta. Matondo. Musique aux Osala. À part ni aux hommes et politique. Politique au ya Congo. Matondo, mingi biso, à part aux hommes et mes messages à Gitou et en Fumu Gimbango. Ya Gozong et la Wokok en Abiso. Pour beaucoup qu'on a vu, ils ont perdu pendant beaucoup de années. Alors, Baba qui est un PV en Fumogimbango, il y a une génération, surtout au Yabiso, donc c'est Kota qui m'a dit que Kota qui est déjà dans tout, tout en atteint au Kangango, pour ce qui est en essayé, il y aura vraiment. Il y a un moment qui est obi, tout baissé, il faut braté, donc il faut tout nous lancer, bah, paix, et pas y a Baimboka, et pas y a Baindo. Non, il faut vraiment, il faut toujours vraiment la bocoque, tu es banini, tu es au bocoque, pour la bocoque, tu es banini, tu es au bocoque, tu es banini, tu es au bocoque, tu es banini, par exemple. Matondo mingi, biso tu es allé, tu es allé à la politique, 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 ba yo yo benga ki biso wana bino ko benga bango ba nani na ebite biso to benga na ba mbuta epi to benga na ba konzi mfumu ki mbango sa tombola ki biso ko oza deja mfumu matondo mingi matondo mingi matondo mingi biso tozo sela mingi mfumu ki mbango toza na port na politique te siko ko tala ndenge bolatara na mizinde bolatara ndenge mbuta lobaki bolataka ba danseuse na bino to benga ba nani Il faut bien avoir Mama Africa. Mama Africa, ne boule pas la bande de Wana. Tu veux que c'est pile ça, Batum? Sous ce temps où Bomona a qui Mama Africa, côté Azulat, Nebino Bozulat. Tant que l'on par exemple à Longwa Kekuna et Latiluana Zaki n'a encore échangé. Ah, Madame Mingi, tous les gens qui sont venus, nous pouvons tous les gens qui sont venus, Chantal Kabouikou, Babiti, Babundi, Bundi, Mingi, Yawokinda, Mikili, Yapotoana, tout le monde est là, il a échangé. Le gros avant Baza. Nandela ya bosembo bazaka ba mama Afrika et la télégende te zali juste mutu ya mutukaka mutu ya mutukaka tozana ba angel siki bakenda ka mikili wana bayaka na mboka na biso awa mituna bango ebebate balata ka su balati komona vraiment ke mama Afrika lati ozo azo pe sa respect na ba papa et puis ba mama et puis na baleki oyo bango batika ka kisasa a matono mini tozongi se bino mbuta OK merci toza bongo toujours na bambuta awawa ndenge système kaka ya PV ya matondo bomona sima kuneza mai c'est-à-dire boye ba te place toza me boye bakaka tozongi susu na papa afa tozonga na mbuta matondo
passeport na yo et pas bande économie sous balanga nzimu pour beaucoup t'en a rappelé beaucoup t'en a quelque part beaucoup t'en a conseil ni popé ça bon ya malonga bon et pas bande konangai balanga nzimu matondo mingi conseil na pesa ba banka te kubina oyo na musique to za ko sala to sala ngona ndenge moko pona mbongo te mais to sala ngona ndenge te etia hein était à peuple congolais mais balobaso zo sala pona mbongo te okufa mobola bo okufa pona mobola te pona toliaka chaque temps toliaka po nzambe ya kimbangu asale biso na tiri ba matembele ba ndunda ba pondu donc eza kokola yango moko yo tambo nona mutu kati matondo mingi soki ba pesinga yango na kuyamba na yenge nyoso matondo matondo tuzai pa ya fumu awali sisu fumu tuzana Congo lelo ndiki tozomona politique ya Congo ndezo tambola bien pinza netité et sala siko ke etoufé ah culture na biso tomona ba balanga nzembo bazo betal susu na mikili ya bapaya tena tina Europe pona politique ya Congo ndiki tambolela so etaki mbuta ekolobani matondo mbuta premièrement toko zongsa susu matondo mingi na baiba so bali kolanda biso eloko aliboso oyo toko banda ko souligner pona bay banso oyo ya ba politico ba to nyoso yo to bi bango basala ki politique conseil o to pesa bango nyoso soki bazo reconnaître te ke fumu kimbangu nde azali mulongi na bango moye makambo itambola ezati ozomo na bango bazamu ki soga mikozo a pouvoir rapidement akeyi kota ba mumpe rapidement akei kota ba musulman rapidement akei na le kankar rapidement akomi bouddhiste mais abotsani makambo yo ezali na ndaku na emoko bango bazo sundola yango se ba mona ka ezalaka na mo ba condition makasi matondo matondo mingi condition ya makasi moko ezalite premièrement faut ko yeba nanu ke biso toza ba bantu ozomona toza ba bantu ozomona toza na mokonzi mokonzi mobo ya musulman c'est anormal. Est-ce que pas ba musulman kuna na gouvernement na bango ba kozala na mokonzi moboye assemble la na église des noirs donc c'est impossible donc bazo renverser makambo et loko to senga na bango nyonso wana ba politico donc ba yeba bokoko na bango ba yeba makambo na bango ya Afrique ndeni ne tambola tant bazo kangama na système ya Babylone système donc moye biso to évoluer lisusu ezalité passe ezali vite eza makasi yango tozo telema ba indo baba dija ba telema to telemi tozo bunda pona to e ba kolongwa na esclavagisme oyoyo ekangi biso panda mikolo na mikolo. OK, merci lisusu na de Max Maes depuis Finland mon ami personnel de tous les temps webi kakande makambo zalaka tozongeli mbuta kuna mbuta kumona yo osa vraiment mutu ozo zong sabatu nanzila est-ce que makambo oyo zo lobakana na la plupart mingi ba preuve nango ezalaka ah ouais na ko koloba na ko bosa na te rikid ya tezoa azana niveau ya mikili bazana ba précision plus que bango bazara na papa nanga fafan botawa yinda zali fondateur ya makambo yo ndongo moni na Afrika tozo bunda ba partenaire bazakuna Eric Datezoa ayebi bien programme de Vendengenezo Tambola. C'est-à-dire makambo tozo loba tozo na ba précision na ba clarité plus que e bomba maki même fumu kimbanga loba ki bana na ngai bolelate mais tango ngonge kokoka c'est-à-dire nyo soto koza la clarifier yango moni lelo tozo na clarification parce que makambo tozo sala ngano so tozo ngi na ba epoko le cas ces années là ba koyebisa oke ndenge tozo sala bo ba kokendo kufunda biso pambula matari ndenge tozo la kaka tokomona minyote koya tokangame c'est-à-dire le loti toujours sala makambo avec liberté des expressions c'est que clarité zali matondo fumu ozolo ba mingi makambo ya spiritualité obangisi bato mingi toyebite opesa rapé bato ozobeta musique oyo ozobeta oyo yo eza ko arriver pe ke no ozopesa ngo pe toloto benga oni fula poke ndeza mtu msufwa kine usimba ile kulukatangu dimobwe tando futu na yo moko ndengo lubai kitokio limwa pe tobongwa ni mai ozomi fula pe matondo mingi biso bana mfumu kimbangu to fula rate po yende papa mta ebi ndengo ya fula biso to lobinde biso to bayindo to zana ba pouvoir wana to kokolo ba mbula pe mwinde to sale miso mvule ko inda pe mais na makasi ya mfumu kimbangu na ba pouvoir oya tikela biso to kokolo ba pe mbule ebeta te to sale pe miso ti sile et là, on va m'assurer vite.
massive. Il y a massive. Maintenant, il y a toujours peur de la massive. Voilà pourquoi. Génération future pour bisomoro ba indo soito bundi bitumba ote il a déjà danger pour la génération future ya moni tozo meka ko bunda bitumba o malembe malembe na grâce ya yimo ko ne songi anzila fanfa botao papa na injina jabi na makasi na ya moni ki tozo meko bunda bitumba oyo ensemble na fumugi mbangu pour ba bazali banda bamiko yuka nini o biso tozala ngoposa souci na biso ezali vraiment ba indonyo surtout bazongela bokoko baye ba vraiment bokoko utilité nango baye ba tukuyi ko sala na bokoko nini pour ba koko ba fela biso nini to lansaki appelle pa ya papi kaba pe bisa ipe José Mbonzi mukunzi jabia zawana makambu eza très important pour na bino joluboma mukunzi jabi azawana nsonya ndila rasta nkongo Masolo lingaki yango oti ki chasse za déjà bloqué au sarana te bana pote bo sala bo sala tension a pour biso za déterminé to za déterminé bino bo buna pona politique mais politique wana to ki spiritualité et réalité et va déjà mo boulou na ebité bana to otike la bango nini pou ya di bosse za nan molimo molimo mini bo zoko ko bisa molimo te bo tiki bango ba sala be guise 40 50 na vin moko pou ba zoka ba yenge bango ba zo ya les ba les ba bien personnel mais biso ce côté zo bunda pour na ba bien général biso to lingi ngana oyala mbuta zo azoyala mbuta Rémi Lubo azoyala mbuta Bourguené azoyala mbuta Bompuku pa azoyala y compris nga moko pe mbuta Chibamba na yala na moko nzina biso ne songa ndile photo yala ensemble mais bango ba lingi ndengwa te bango ba lingi ba yala kana ba kwena bango mais mokonzi na biso ne songa ndila ayaki na vision ezaki toko to mona deja ke vision toko partager ona ba yindu ebele o ba kozala très attentif ya Rolanda biso misala vraiment ya mwana papa sakabola ki misala misala ki ina biteni ya bamboka ebele ebele ba ba zo landa biso bo landa biso vraiment na bokebi miziki zo ya miziki zo ya toto préparer album na biso mbotama mais bozo zo motivation les a combien de titres matundo mingi to linga koloba te poto bima bato ya lokuta lokwa ya bango ba ebabinisaka bato mitakala ndenge bakosaka biso toza na te akokosa te po toza bana fumoki mbangu soki programme eye ya autant de titres oyo ekozala tokobengisa bino mbala ya sima po sikoyo toza nano sezi te yo moni misala ezosalama na mikili ya poto biso toza a na kisasa mingi kosolola na bango na mikili ya poto sa demande toujours bambongo bino boyebi tozaka pe r mo boye epi sima mobulu mai voilà na kini boyebi vi biso vie actuelle tozo vivre soki yo moni tozo bunda kosalaka ba émission oyo ezaka na makasi ya ye neso nyanzila po ba tei maboko pe bazalaki te soki ezalaki ke bango bayebazala na mikili wana bato lokola ba mami luboya wana ba chilosu waterlo ba germe kitoko ba tiaki misala oyo ya neso nyanzila maboko na ndimi te kotokokai kozala na niveau oyo tozali mai misala ya tate fetambuli mingi tokikomi deja mosika bayebaza distrait bakeba pour génération oyo ici et vous tout kaki et vous tout qui pendant la combo ya mfumu kimbangu donc nzambe ya bikamwa ko musala déjà ba makambu na ye ba massif zo salama ba oba ko tia tembe ba komona yango pour bitu za ba indo mfumu kimbangu za ki moindo loko a mikaboli na biteni nyoso bitu to za so parti yango moni ne bandeli tulubai na binombu ta zoe tango zo sola na mbuta chibamba ko kanisa isusu te ko zo sola mbuta chibamba o zo sola na mfumu kimbangu matondo mingi mbuta matondo mbuta question moko ya mosuka avant to tourner to zonga to clôturer o lobi likambo moko eza montre très capital pardon l'église est belé babar est belé tango monaka yango elobela kaoni matundo mini tozongi feli mbuta monako sonkele ba matundo na e malko masuka pe tozongi feli matundo héritier nkeka yo loba ina ngame osalelite matundo mini tozongi sela bino ba ebozana eteni wana l'église oyo etundi na ba balabala oyo mbuta zoe
ezali du ya nzala na pasi et puis na ko banga o biso tozali ko banga mundele yango muni etoni sibe église ce qui te juive vraiment conscience ya ko ko miyeba ki nazali moindo mundele akoki ko manipuler ngaite au commun qui l'église nous sommes ego pendant notre côté car bien l'église mangua autour on doit faire l'enfant qui mangua matundumi kaka question on est retourné dans le sous butafum question on a kaka ndemo mona kabe l'église est tondi et puis on a baninga na yope bo botanga na bon bokola na bango oyebi bakoma basali na nzambi batondi si l'église et lobela kaoni matundu Papa pasteur Yanké, pasteur Yanké, tous les pasteurs Yanké wana, biso toyebi na biso bango mais et ko senga biso sikoyo ba église wana ba côté nyonso yo za ba bar tozoa tant makambu ya fumu kimbangu ngonga nango e beti ndenge beti boy to transformer ba biloko wana na ba kilongo na ba librairie nde bango ba lobaka kuna na poto keluka na kati donc ta distraction et osala nango li susuté donc to longo la babilo kwane za juste système tellement c'est kotaki alors et ko pesa biso li susu pasi ya distraction église bar moi si distraction wana au moins la pasteur Yanké à Saint-Étienne na kati église pasteur Yanké au moins la bilo ko wana donc yengezate aveni moko ezana na 150 églises mais soki batuana vraiment bazalaki bato yo ya nzambe vraiment ya solo batuana kombo bango baloba wana babela na kati ba mangomba la bango ezaki ya solo ndeni ba osangana te bango nyonso pona ba kumi sakaka kombo wana ensemble pona nini mutamuto akio sala kaka boutique na ye ba boutique ba boutique ba sali boutique na ye asali boutique pona mwasi na ye na bana na ye ba yebande nini ba osa ko s'en sortir na zongeli lisusu ndenge mokonzi chibamba utaye ko manyola awa a manyola ebisio eza juste pas si misère ba ebanso bazolanda biso na mikili ya poto na Afrika mobimba bandeko na bino basala ba bongo ozana na ndeko na azala sango ozana na ndeko na azala pede azala lesbien donc na kombo ya fumugimbangu tulobi conseiller ndeko na yo wana abima na babiloko wana oyezo boma lisusu biso de plus en plus donc to miye bate na sango na kati na lolenge ni na mais bato yo bayeli biso makambo ya kipede bato bayeli biso makambo ya kilesibien eza banane ba mupe eza batu wana nde bayeli biso ba makambo wana nyonso donc tant to kolongola babiloko wana ya ba pédophilie to longo li église wana nyonso wana mutu nyonso a reconnaître fumu kimbangu yende azali longo ya Congo longo ya Afrika donc makambu nyonso kolekana nango kimya matundu mbuta kaka na question ana ndenge uzomona betonga etondi kati na kini elobela kaoni bon matondo mingi pona olobi nini eloko ni olobi ba etonga ba église tandami na c'est tout na ba venir ko lobati mais église déjà ligale de ligablo peuple congolais a habité église c'est ali ligablo ils a déjà donc chida na bango déjà de basala déjà ba conception de virus wana yozo mona te makama tout na plus kaka ok ni na cimetière plus ok ni église plus ils a ba science na bango ba côté si bana mboka de ba mboka pe ko zanga mayele yango nde ce ko za ko sala ba buzo bana bango wana mais to kanga bango na kumba fumu kimbangu matondo mi mbuta liloba ya koloba pona question na mutuna o tutambusi tutambusi ba etonga etondi ebele na ville province en Kinshasa surtout na baveni au moins na 50 églises pona yezo lobela oni bon na kokolobelo ko moko eza très important na si ba mbuta deja ba manioli pena donc ba pesi pena ba clarification na ba clarité ya ba base de données ça dit le problème eza nini o moni ton mboko koti nzala mboko koti pasi ne ezangi sara ba to prise de conscience mais eza occasion moko malamu pona lancer message na ba konzi ya Congo mingi na président Félix Tshisekedi mwana ya mboka tolobaki to botola munguna pouvoir to botoli mais boni kusumuna tuzulubila ama kambu ya kulia kuzala stabiliser mais boni soki bana naona mboka bazama lamute
fonctionnement qu'aux alates, dysfonctionnement qu'aux ala. Donc nous aussi on a papa, on a biso Félix Tshisekedi. Namoni ba programme na mboka Kinshasa ba balabala nini nini ça dit tozungi kaka na même programme ça dit continuité et loko na ko senga yo pesa peuple congolais bilia pour na ko changer na mentalité ya peuple congolais à travers ko lia message na ngayango wana ça dit ko lia ezi loko moko bo e ramena ka dimension ya mutu hein eza loko la mutu moko azana nzala na mutu ya lié. Fonctionnement na bango mibale za différent. Muto o ali atondi donc aza souple na makambo nyonso mais muto aza na nzala bakoko benga msu ke non likambo ya mbongo eza kuna makoyebi soki aza na fatigue fona lukana na lia c'est à dire na zo singa na bakonzembo vital camere toyebi ke bandi magayote balobi 50-50 mais biso tozo tala parité à 50% oyo za na yango yango na deja za makila na biso bosala pona Congo. Peuple congolais alia amela batuba ko sabinoté ce qui peuple congolais alié ameli na ebisibino santa tumutombele makambo na lobi lelo ce qui bosali yango na ko le kalisu ne tandoike boko pesa nga raison. Ok matondo tuzongeli fumu lilubana ya suka pona yasuka teme yasuka pona emission ya lelo oki kozalani epui message na ba yayo o bazali banda ya mboka pe bato deja ba bungi nzela ni oki kotalisa bango matondo mingi mbuta zoe biso tozo senga kaka conscience ya ba ya baindo ba mitala ki poto bazali te ba mitala ki ndenge bazali te ba yeba ki baza baindo misala ezali ebele o papa tatiki tata tiki misala ebele o izo singa biso baindo to sala biso moko to koko sala misala ote izo singa conscience ya bino baindo et si tu bino batu bo ya ilina biteni ya libanda ya mabele na biso conscience na bino elamuka bino bozo vivre boza na mikili ya poto. Mais bobo sanate ki bobo tibana bana wana bakobota bana bakobenga bino bakoko misala nini o bino bozo sala pona ko réveiller conscience ya génération fitige bino toto beta masolo un poto ya la leloté tulingi se masolo e yala e pa ya baindo bafungula matu iba ba ke baza baindo ko sambela Jésus eza mabete pona mundele. Mais quand ça me la Jésus ça m'a bé pour na biso baindo pour tout bo konti to kabili yango ba Jésus biso ouais biso prophète ezali mfumu kimbangu ba iba ko fungula matoyi na zongela yango mbala mibale to zara na kondo mobutu azalaka awa asalaka va mobembo moko na mboka chini akindaka kuna kutana kana na mokonzi mao basululaka fait de compte mokonzi mao ebisaka ya lobi omoni chini ndenge zalaki. C'est parce que na zongela bokoko. Alors yo pende ngozo zonga na mboka na yo. Kende ko zongela bokoko. Bo zongela bokoko. En tout cas vana pam. Et voilà qui retour à l'authenticité. Mais le quoi mwindo aleka ki nkondo mobutu mayele. Ye mobutu azaka déjà na masolo na yabanda ko beta na mindele. Nde atika biso na ba passe ona ba nkoko so oyo. Soki na muma wana nkondo mobutu a yokelaka kondo mao lilumba msusu tukokwa ekozala lolenge moko na Chine po bango à l'époque bazako ya awa biso to bokula biteni ebele awa na mikili na mikili na biso ya Afrika to bokula ebele mais lilo biso tozo lela prevane to la ksabango ki biso tozaka ba geri biso tozaba na mfumo kimbangu malgré ko lela na biso tokinda kosenga bango ndenge bango wandaka ko kosenga biso te tala mboka lokola Ethiopie tozaka na ba Ethiopie awa ba ba bi masolo ba vanda na ba ki sasa oyo ba Ethiopie tozala na bango mais lelo tala Ethiopie ndenga za lelo yango tokolo ba na baimboka na baindo bozongila bokoko na bino tala biso baimboka tozongeli bokoko pour conscience izongi na comprendre ki na moindo ouais donc mbasu pe kake ou wana ya biso wana est important pour na biso pour bango ba baindo wana ba mindele wana bakoki ko bundisa biso to sangisu ya biso ba mfumu nyoso beti bang to lobi to limi sa mikili mokili ya Congo ba ina na minduki na bango pe mokili ya Congo e bungi to zoko ka kosala biloko wana te pour na nini to perdre ba crédibilité
nzala pasi tubungisi bonkoko nyango moni tukomi na ba pasi tukomi tina niveau tukomi nango banga ba chinois tukomi kubanga na mtu lokola chinois pakistanais coréen libanais nga muindo congolais na banga congolais na banga pakistanais mais c'est grave. Yango muni to lanza ki appel to bi ba indo nyo to boza la très attentif na nesunya nzila o dozo benga rast en Congo musique to zali ko beta eza musique ya ko edifier batu eza musique spirituelle eza musique oyo te ko beta mapona ba o to benga ka ba bien personnalité to ko beta yango pona ba bien général. Donc mutunyo surtout azo eteni nae mutunyo surtout a revana na ndaku azo tala etandoike nae amoni bizoto zali ko beta to betisa miziki ba mama afrika na bilamba ya milai ba papa afrika balati kitoko miziki oyo ba kongole ba komi kozela yango wanya ne songa nzila. Donc tolobeli ba ibaza na mikili ba tulokola ba pati mubenga Ricky Diatezwa Alain Sokoto nazolela Ndji Djabi souvenir nga kutu na mukonza mai mbuta na biso héritier nkeka yo ozota la makamu malamu te metala ngo na miso ya kimobange pou oza deja mbuta zala na nsu nyandi za mayele pou biso doza ki na mayele biso deza toto yala toko yala na mitu kate toko yala na mapango te meto yali deja na molimo pou biso si tozo bénéficier ezali deja belé toto senga na binopé ba ibozana na ekuna bou meka kozala na ebo bénéficier biso peto mema mwa kayu na biso na bitumba o to zaino na kat na mboka oyo to zongise bino matondo to zongise li Germain Bass o to benga modidi mikolo mi modidi Bass matondo mingi joluboma to zongise li matondo to zongise li Rigongo Bila matondo mingi to zongise li Monaco Sokele matondo mingi to bosanite Malko Monaco Sokele to bosanite Malko Masuka héritier Nkeka Angel Siki, Mama Afrika, makam na bino yango. Tozalaki awa na Chantal Kabwiku, Mama Afrika oya solo oya lataka na ndenge ya bayindo balataka. Tozalaki na ye, tofetaki na anniversaire place moko, apesi biso oye singaki ya opesa, toliaki na ndenge ya bayindo baliaka, tozongise liye matondo mingi, misala ya kosala yango wana Mama Afrika, kontinye na misala, tozongise liyo matondo. Matondo. Mbuta. Iloba ya suka ezali nini pona emission ya lelo epui bato oyo ya yo bazali banda matondo mingi pona baimboka matondo mingi na pesi matondo mingi na nesongi ya nzila fanfa botao place ya zali matondo mingi na mbuta souvenyanga matondo mingi na mbuta papikaba matondo mingi lisusu na Mama Afrika nono isasi place ya zali grande sœur nangai matondo mingi na mbuta pichu délégué mokonzi ya mwana muke na bralma matondo mingi susu na minushi bompuku matondo mingi na fumu kimbangu matondo mbuta tokomi kukende na suka na ebite liloba ya suka ezali nini pona émission ya lelo epi bato oyo baza otala ba remerciement matondo mbuta liloba ya suka pona émission ya lelo nako sala nini parenthèse boy mutu nyonso ayebi ke aza na ndeko na ye ya PD oya lesbienne oya sango babenda bango matoyi batika makambo wana eza makambo moko eza donc eza mabe makasi na misu ya Nzambe puis na misu ya fumu kimbangu eza mabe makasi. Alors na pesi mbote na ngai na baebaso bazolanda biso na mikili ya poto na pesi mbote na Dani photo na pesi mbote na Jorka F photo na pesi su mbote na mama Marie Lumbila na pesi bango mbote bango nyonso kuna bazali na mikili ya poto na pesi Jabotawa ye na zongisele susu matondo mingi makambo oyo ndenge kaka tolobaki ke mpeve ya Nkongo ebandi deja kosala mosala nango mais nalingaki juste tozala mukanda moko wana mbuta faka tangela oyo yango po esala mwa kitoko mingi matondo tozongi epai ya mbuta mot de la fin na ye puis atanga mukanda wana toyoka azoloba nini na kati makumi eza na mukanda na elobi nini matondo mingi nazozongisaka ka matondo na Diatezwa Riki Yaya na mikili ya poto
na bosente jo kiwa bozawa na boyebi ba précision makambo ndenge to bandaki yango na songa nzila na niveau ya mikili mingi mingi na lingi koloba liloba ya suka ezali mingi mingi pour na peuple congolais omuni mbuta uti koloba to sololi makambo ya musique mais omuni même ata musique yona lelo za bloqué pourquoi plus que makambo ya mboko ezo tambola kitoko te uzumona même ata makambo ya mpevo to zolobela awa ezo marché kitoko te plus que il y a de très très ba côté dans la carte ya mboka pour na kokota Benfica benfiltré yango mona ngina talisa ba imboka nyoso to bazana mikili ya poto pe afilika mobimba toujours prise de conscience ya ko reconnaître premièrement nos ancêtres na biso omoni bambuta ba otiko loba awa makamu ko beza relié mais les malanais na biso ba yindo tong bazolo bela biso bosolo tozo bafoué yango tozo banaliser yango yozo préférer oyé bano oza ya baninga o bazali ya ba mikili ya poto ya bapaya et ya yomoko toyé ba makambo na biso message ya souke zali pona ba konzi ya mboka po yango ndeza lokola pota ça dit to lobeli awa na nyoso tu o ezo sala bo ezali pasi ko liate ko melate nzala mena sengi na ba konzi ya mboka Félix Tshisekedi papa na nga Vital Kamerhe tango bino bo bandaki makambo yo to zaki na bino bo ebisaki biso nini. Est-ce que tu solo la kiboye ke ebanda simba benda bezalaike tuzo komamba moto bandi makambo bo pesa biso bilei bo pesa biso nous voulons la paix avec un pain un gros pain tuzo na besoin ya ba miette té la débit déjà boye tuzo mona passé pourquoi bo fungola la biso nzela plus que ceux qui bo pesi kimia et ko fungola ba département nyonso ninge tuzulu bebayi mboka bayi ya miziki bayi ya culture bayi ya boyo tout tukoza la clarifier rapidement tout temps un message ezakuna message oyo ezali mokanda ya Keluka livre Keluka na ibite soki bayi mboka pe bakozo yango livre Keluka ezali mokanda sacré oyo ya biso bayindo c'est à dire moni lelo so tuzo tala na message africaine ce que toujours tambola toujours kende ça que non message ezali na mokanda mais ya bino mokanda ezalaka wapi mokanda keluka ezali papa sunga netadi fumu kimbango apesa ki inspiration pour na koyeba ko pesa biso mokanda songa nzila za kuna fo boye ba kozo ba disposition fo mikando ko matina mikili ya poto po bana ya poto pe batanga yango puisque tozane loko to kobomba te po ba secret to za deja dévoilé keluka ezali mena bi ke temps eza muke ya kotanga eza muke na emission ko ya to kozo temps vraiment to landela ma enyo so eza na mingi mingi mode la fin zalika ko pesa ko remercier ko zongisa matondo na batu nyoso to o bazali derrière songa nzila na niveau ya mikili ya poto pona ko pesa bokasi po moni eloko monengina loba na bandeko bazana poto lokola Eric Diatezwa Jokiwa omuni songa nzila tsazonga mikili azwaki plateforme munene pona kutika misala ndenge tuzala mokonza dida kotambola koyeba nini ya kosala alors bo prendre prise de conscience ndenge tolobi na émission oyo ainsi que Nickel Milambo na Alman bo prendre prise de conscience pona makombo ya Afrika na bosanite Junior Chikapa Milambo et ça il ofambot na Zirik papa na ebi ke ça fait un bail mais message africain ezu déjà autonomie na yango à la longue makamon fumu kimbango alobaki e kokokisama matondo matondo mingi fumu to ebi kitu 10 na suka to ebi te ba tuba kokozwa ba kokozwa bino ne nini contact matondo mingi biso ba etuza awa na Kinshasa soki ba nyimba zwa biso ba zwa biso WhatsApp na biso ezali plus 243 90 17 17 77 et puis 060. Donc oui, Kozongi là, plus 243 90 17 77 060. Ce qui est robaxé, c'est parce que tu comptes pas. Maintenant, nos mini numéro P et ça numéro mon côté, tout ça là-bas numéro mi balé. Mon continuabiso, pourquoi pas Zaliwana, akobaxé numéro. Oh, tu es tout l'oba makasi et pas à partir Mubenga, tu es tout il s'appelle Sousouvenyanga. Makambo bango balingaki yango yo ici bandaki biso sito bandaki yango tozanga tan kokanga esuma bokote to beleli tous les combattants tous les résistants au bazana ba bitene ya mikilinyo surtout misala bango balingaki yango yo ba misala bango pe bazosala eza positif mais kasi
tokolonga biso nyoso tu soki to reconnaître kaka bankulu et puis to reconnaître bankoko tozongi se libino matondo mingi na bisika bozali tozongi se bino matondo matondo mingi fumu to ebite to komi na suka batu bako ko so ndenge nini inge tambuta kala ndenge mokonzi chibamba uti ko ebisa yo pisco damboka et puis 90 34 100 75 pisco damboka 90 34 100 et puis 75. Donc on a WhatsApp na biso, ils ont fonctionné mbala moko direct soki obengi biso ozwa biso. Oui. Matondo mingi to komi na suka ya émission to saki lelo na groupe Africa en Congo, oto lobeli makambo oto lobili awa. Ya Rasta en Congo depuis Mikilia Poto. Botala émission oyo message oyo ezong sabino. To bungi mingi. Biso baindo to bungi mingi. Message oyo ezong sabiso balanga nzembo botala émission oyo vraiment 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 to ebité to makola kisa baba babolumbu ya ba mama ba botala biso kaka boye to ebité to bela maboma biso balanga nzembo to nini to bela maboma biso ba kongole to nini nzoto ya mama wa botio o mako exposant likolo ya podium na ba clip boye na bobisika bisika nyoso ozali en tout cas message oyo ekomela yo ozunga. Je suis mon président Papi Gen depuis Paris, biso en Afrique, Moussala qui tokope elengi, Washington le grand pays, prêtre depuis Bundes, Bilamba Eloba, prêtre Sephora Mokulu depuis Finlande, Bambote Yangwana, colonel Chungu Jagger depuis France, Bambote Yangwana, de Max Mayas, mon ami personnel de tous les temps depuis Finlande, Bambote Yangwana, Ngana Bino Tukutani, Lobiso Kimfumu, Ouassala Biso Tata Mokila Zongite, Tolobe la vie. Baninga tangwe kokie Papi gene tolo bela vie Papi gene tolo bela vie Papi gene tolo bela vie Point si coin moto teo tolo bela vie Kuna balobi nini Kuna balobi nini veut dire tolo be la vie papi gene tolo be la vie papi gene tolo be la vie boyoki tolo be la vie chimata ngoya.